Mvuka jantimanti Afelika jampa di finamene tuwa Kabu dia bakeluba Uluzorora watanda wa mungu tuleno Makanda mava musa mafutu kayotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Uluzorora watanda wa mungu tuleno Makanda mava musa mafutu kayotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Dizina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Efi ambayo mita tetimana kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanti Efi ambayo mita tetimana kukongo Kongo ya futuka Kongo Efi ambayo mita tetimana kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanti Efi ambayo mita tetimana kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Dizina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Zakuza kuna tantuza zozina katulwa Uluzolola batata makungu tuleno Sikumi azoneza kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka jantimati Zakuza kuna tantuza zozina katulwa Uluzolola batata makungu tuleno Sikumi azoneza kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka jantimati Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Dizina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Dizina Mene Tumba Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka jantimanti Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka jantimanti Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Dizina Mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Dizina Mene Tumba Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo
nasima koyoka kasoro pena loyembo du siècle bama batata bandeko oyo en tout cas le grand maître Nemanda Semi abeti lokola mbela bama batata bandeko na kolobaka ete kachopa ekotongama ya solo penza na lolenge ya ekipata. Voilà bama batata bandeko maloba ya ntumwa bama batata bandeko alandi ya Kongo bololo oyo azali na matoi ya koyoka akoka solo penda koyoka ya solo penda bama batata bandeko lelo ezali mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa zomi na mitano ya sanza motoba mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa elingi koloba ngonga ya sambo ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko alandi ya Kongo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo ezali wa bino molobeli mbuta bopelo bobala elingi koloba malamu koloba. Oui, ya solo pena tuka esengeli toloba ndeko soko za na mwa connaissance na yo loba. Soko zali na connaissance na mai oyo le grand maître Nemanda Semi amemeli biso pe azali kopanza yango pe apanza yango pe azali kokoba kopanza transmettre yango na baimboka. Bino nyonso to bazali na 4 coins ya République démocratique du Congo. Bino nyonso oyo bozali na mabota na 4 na République démocratique du Congo. Bosala ba groupe oyo boza kotanga solo pena makomi ya le grand maître Nemanda Semi. Pe boza ko divulguer yango solo pena na ba couche nyonso tu ya population congolaise bama tata bande walanda ya Congo bolo. Parce que c'est le seul moyen pour na biso bana lisanga antimati bana Confédération Afrique centrale poto koka kolamuka pe to koka kotonga mboka na biso na lolengi ya ekipata. Alors donc na koyekola ka malako wana mateya wana makomi wana o le grand maître Nemanda Semi akomi akoma ekosala ete bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo tokoma na bwanya pe mayele po tobatela mabeye na biso totonga yango to développer yango bama tata bandeko balandi ya Kongo bololo. Voilà mbela na koyi kopesa bino yango na bama tata bandeko lelo tozali na mwa quelques points oyo tokosolola ma tata bandeko. Point à liboso ezali Congo dieto. En tout cas, après un long silence, il y a le grand maître Nemanda Semi. Donc, le grand maître Nemanda Semi a outi koti a soro pena maboko na likolo na papier pona oko pesa biso lisusu soro pena bwana pe mayele na nzela ya Congo dieto bama tata bandeko. Mais malheureusement bama tata bandeko Congo dieto oyo ekomami soro pena tuka na Kikongo. Mais nazali na mesure ya ko divulguer bino yango te, nazali na mesure ya ko pesa bino contenu na yango te parce que en tout cas maîtrise ya Kikongo nazali na yango te bama batata bandeko alandi ya Kongo bololo. Ok, c'est une langue millénaire et sengeli mwana nyonso tu ya mboka ko yekola yango pamba te ezali soro pena en tout cas na ba mystère mingi na kati bama batata bandeko alandi ya Kongo bololo. Sengeli to ko yeba ete ba langue nyonso tu ya bana ya kachopa bana ya baindo eza kotire source na yango soro pena en tout cas na Kikongo bama batata bandeko alandi ya Kongo bololo. Donc pourquoi? Parce que bama batata bandeko bakoko na biso ya yambo ezali bongo Adamu na Eva te wana ezali makambo na lokuta soki un pasteur archibishop un père spirituel songolo paka telemi pona koyebisa bino ke koko na bino Adamu na Eva bandeko lokuta na ye leki meme mokomboso bama tata bandeko walanda ya Kongo bolo. Donc biso koko na biso yambo ezali Adamu na Eva te ou ezali invention ya ba new colonialiste ezali invention ya ba colon o ba memela ki biso yango pona ete ba ko bungisa biso biso koko na biso yambo ezali soro pena nenzala pandu na mama kengi lofuma bango bautaki soro pena na planète Kakongo. Planète Kakongo ezali soro pena le paradis ya biso baindo bama batata bandeko. Alors bango lokota bandai koloba tango ba kitaki soro pena en tout cas
na montagne ya Éthiopie lokota babandaki kosolola ezali solo pena tuka Kikongo bama tata bandeko balandi ya Congo bolo ingi koloba ete bana ya nenjala pando na mama kengelo fuma o bazalaki 12 enfants bama tata bandeko balandi ya Congo bololo donc lokota na bango bandaki kosolola ezali solo pena tuka Kikongo yango na tuka na mboka ekipata Egypte ona pozo benga lelo hein babandaki koloba lokota ya Kikongo bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors donc biso ba descendant ya Nenzala Pando na mama Kengi Lufuma. Alors donc esengeli ya solo pena to koka ko yekola Kikongo parce que ezali langue ya mystère hein pambate ezali lokota ya bakoko na biso ya yambo ama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Alors bandeko mitu na bongo siko Kingombe uti wapi Kilokere uti wapi Kibembe uti wapi. Oui, ezali ba variante hein ou ezako tirer source nango solo pena tuka na Kikongo bama batata bandeko. Au fur et à mesure que libota ezali ko s'éloigner hein na libota mère, alors donc le quota est commis ko connaître n'est-ce pas la ba déviation ba variante nango bama batata bandeko bande ya Congo bololo. Mais ce qui au quota la malamu bokomona été en tout cas balokota wana yo surtout ezo tirer source nango na kati na Kikongo bama tata bandeko. Alors tokoki kopesa lokumu solo pena bandeko na biso bakongo parce que bagarda solo pena en tout cas la langue originelle ya bakoko na biso ya yambo Nenzala Pando na mama Kengi Lufuma. Alors epapi bango abotaki 12 enfants na bango. Alors esengeli to kwa koyeba ete donc le 12 enfants parlaient cette langue ya Kakongo bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc c'est une langue de fierté bama tata bandeko. Donc toko ko s'apprendre na bandeko na biso ba Congo te en disant que non wana ezali lokota ba Congo non ezali lokota na biso esengeli to ko kasoro pena en tout cas hein ko s'approprier na yango pe ko yekola yango bama tata bandeko ko kotsa yango soro pena na ma bota na biso bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Pour epesa biso maîtrise et à connaissance il y a certaines choses bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà donc voilà Congo Dio te komami solo pena en tout cas na Kikongo. Alors donc nazali na incapacité notoire ya ko pesa biso ya ko pesa bino ngena roba traduction na yango parce que na meki ko benga bandeko de gauche à droite pour ba ko traduire biso yango. Alors donc moto moko te à répondre na meki ko benga solo pena en tout cas mbuta mambote en tout cas kwa ko pesa biso moi traduction muke kasi en tout cas to bengi appel ezali ko yamba mate bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Bon tozali obligé ya ko jeter éponge ya koluka bato mususu oyo bazali solo pena en tout cas na capacité ya ko pesa biso version na lokota mususu bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà en gros oyo nakoki kopesa bino comme information na palais royal. Donc le grand maître de Mandasemi hein asili solo pena en tout cas kotia loboko hein likolo na papier pona kokoma solo pena en tout cas hein son premier Congo Dieto après une longue silence bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Après je vais dire hein, donc les attaques terroristes. Il y a Hippolyte Kalambe et puis il y a Monsieur Chulombo, donc Oyo Ezraki Soropena dirigé par Kassongo alias Sirvano Bama Watata Bandeko balandi ya Congo bolo. Donc voilà, info na palais royal on a ko pesa bino yango na mukuse yango na Bama Watata Bandeko balandi ya Congo bololo. Donc soki moi ba information mususu et ko komera biso to ko tenir bino yango au courant na mokolo mwa lobi matondo mingi na bino baso. Alors sujet ya mibale tokosolo ezali likambo etali Tambwe Mwamba. Qui est Tambwe Mwamba? Tambwe Mwamba c'est un touti burundais bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc mboka na ezali Burundi. Tambwe Mwamba azali moto na Burundi, azali congolais te. Tambwe Mwamba n'est
pas un Congolais, c'est un Tutsi burundais. Et c'est un Congo Bololo. Alors, Tambwe Mwamba, oye ko s'aventurer na kati ya mboka ya Congo. Po akuti, ba Congolais, bazali solo pena en tout cas, bato balala pongi ya ba bébé, ba koye ba ko identifier ba payate o ba ye solo pena en tout cas, ko nyata bango. Alors, Tambwe Mwamba, mama tata bande ko limbisi. Oyo, azalaki solo pena en tout cas mokonzi na Sénat. Lelo oyo azali susu mokonzi na Sénat te, mama tata bande ko. Alors donc, azako circuler na kati ya mboka. Alors, mama tata bande ko landa Congo Bololo. Et sengeli to luka solo pena en tout cas, ko longola immunité na ye. Yaki Sénat pour n'être à quoi cause la traduit en justice. Pourquoi Tambwe Mwamba doit être traduit en justice? Parce que Tambwe Mwamba commissaire Mbokanabiso donc un état terroriste. Boyabi la triste mémoire ya Tambwe Mwamba oyo a bataka, c'est-à-dire à abattre avion civil tango a kota ki soro penana activité terroriste na côté à Kivuama Tatabandego. Tambwe Mwamba, donc, à se prononcer clairement devant les médias que non, bango, bataka, sorobena en tout cas, avion civil, ou écoutaka plusieurs civils, morts à plusieurs civils, donc, Tambwe Mwamba, c'était un terroriste. Mais dans un état normal, dans un pays normal, on ne peut pas accepter un terroriste à quoi qu'on vende sur le Sénat. Donc, le Sénat, au Congo, ils allaient abriter les malfaiteurs, c'est-à-dire les détourneurs en Bongo, les miyibi, les criminels, les terroristes, donc, Tambwe Mwamba, jusqu'à aujourd'hui, Azako circuler librement, Toyoka qui dernièrement, Azako se retrouver dans Mboka ya Belgique, mais ce qu'Azako se retrouver dans Mboka Belgique, Abimindenge Nini, par quelle voie, Congo Bolo? Par quelle voie? Est-ce que M. Chilombo, alias Félix, dirige sur ce pays? Est-ce que le service de renseignement Nakati a répété mon Congo, ils arrivent vraiment en œuvre? Non, Congo Bololo. Hein? Donc, il y a un problème. Faillite. Eza makasi nakati ya mboka bama tatabaneko. Donc, mboka ikoki kotambola ndengo yo ndenge ezali kotambola te. Mboka eza kotambola te. Parce que soki mboka bandaki kotambola, ba terroriste lokola ba Tambwe Mwamba esengeli bazala déjà aux arrêts. Tokoki koyoka bango te. Ou so basala ba intervention mon côté na Sénat. Bama tatabande kolanda Congo Bolo. C'est un terroriste et sengeli ko lancer le mandat d'arrêt international contre ces terroristes. Bama tatabande kolanda Congo Bolo. Tambwe Mwamba, c'est un terroriste étranger. C'est un Burundais qui a commis les attentats n'avion civil na kati ya Congo. Il a usurpé la nationalité. Yabana Somi Yamboka ya Congo. C'est un étranger. Il a usurpé la nationalité. Bongo baluba, bino baluba, boza pe na bokonzi lelo. Bozo zelanini bo saisir la main na bino sur Tambwe Mwamba. Oyo a usurpa kombo na bino. Parce que, bama tata bande kwa la Congo bololo. Bakivusia babenga magana kombo ya Tambwe Mwamba te. Ce sont les Noruba. Alors donc, essayez de saisir motowana a usurpa kombo na yabino. Tala tango monsieur Mzee Kabila azalaki na bokonzi. Tanga lobaki na batutu bazonge pa na bango. Tambwe Mwamba a suivi leur frère. Alors voilà. Congo Mera ya bavantiri bangwana ba tatabandeko ya Congo Bololo. Donc esengeli justice na mboka sala mosala. Malheureusement monsieur Chilombo alias Félix ne dirige pas n'a pas le contrôle du pays. Monsieur Chilombo n'a pas le contrôle du pays.
n'a pas de contrôle du pays. Nous avons que le slogan creux, où on a comme béton, fati, béton. Alors donc, azali ko bétonner bato kaka na nzala, azali ko bétonner bato kaka na ba voyage inutile, azali ko bétonner bato kaka na na nini na ba corruption bongo na bongo ma tata bandu. Tokosuka wapi? Eza problème monene. Alors donc, esengeli ba ma tata bandu ko ba imboka ba saisir situation oyo. Omoni po ete bato bakwa kobanga biso solo pena na mokili. Bamona eke non ba sakanaka na pepe congolais te esengeli ba criminel oyo. Alors to saisir bango ba ma tata bandu balanda Congo bolo. Donc voilà Tambwe Mwamba. Azana no kaka wana. Balongo ina l'immunité parlementaire na ete. Aza ko circuler wana il paraît que Azana Belgique. To éviter ce que ça solo information esengeli to vérifier yango. Comment est-ce qu'on a en Belgique? Et la Belgique se permet vraiment accueillir un terroriste local Tambwe Mwamba. Et ça est impossible dans un pays où le Bagébaza combattre terroriste. Non, ce n'est pas possible. Voilà, voilà, moi, info. Toko pesa bino solo penda ya moto babengi Tambwe Mwamba. Et puis moto mosusu babengi Kalunda Motonde alias Caleb. Jusqu'à présent na kati ya Congo, silence radio. Un criminel, un autre criminel assassin. Oyo atia bato na ba fausse commune. Bama tata bande kolanda Congo bololo. Donc aza toujours en fuite. Est-ce que service de renseignement mais na kati ya mboka eza na kati ya mboka te. Alors, donc, maman, tata bandeko, et moto va bengi François Mwamba, Mwamba alias François Nakomba ba paya. O alobi kazali mokonzi ya Aner. Et master ya Kalunda Motob alias Caleb. Est-ce qu'il y a quoi kanga Kalunda Motob alias Caleb? Non, pas du tout. Parce qu'il y a un master naï. Bazo continue cop na. Alors donc voilà, un criminel, un terroriste comme ça, où il y a tia bato na ba fausse commune. Au lieu bato ba kota vraiment en œuvre pour saisir a payé le prix fort na mabeo ya sali na kati ya mboka ma tata bande wala na Congo bololo ezali kama mboka ezali kotambwisa na bato ya solo te ba ma tata bande wala na mboka ezali kotambwisa na bato ya solo te esengeli to luka bato ya solo ba ko kotambwisa mboka to luka lipanda ya solo ba ma tata bande ko. Deuxième indépendance, hein, promis par Mvuluzi Kimbangu Esengeli Ekoka Komonana. Deuxième indépendance, Esengeli Ekoka Komonana. Alors, etikali mouke, sauf qui paie par province. Et pas puis, bateau na bateau. Pas que luka comme ça, la province na bango état autonome. Alors on attend wana, donc, aventurier étranger oyo baye kovanda na mboka na biso po ete bazwa bokonzi bakoluka esika bango bakokoma bokonzi bama tata bande kolanda Congo bololo. Voilà bama tata bande kolanda Congo bololo dossier ya Tambwe Mwamba na Kalunda Motob alias Caleb. Bato na moko koluka te baluka ba immunité par soit immunité parlementaire ou immunité ya Sénat. Pour quoi kolongola non pas du tout. Mais bango tango bazalaki kokonza mboka bakangaki bato sans que bakwa kolongola bango immunité na bango. Le grand maître de Mandasema a été arrêté par qui? Par Tambwe Mwamba, un étranger mopayaza koya kokangisa mwana mboka na mboka na ye. Hein? Sans que bakwa kolongola immunité parlementaire na ye. Mais pourquoi ce même Tambwe Mwamba, un terroriste comme ça, ne doit pas subir le même sort? Non, il doit subir le même sort. Parce que d'abord, lui est un étranger, un terroriste, ou un boma, bouka, viol civil, alors qu'il jamais continuer à jouir na mboka na biso te ba ma tata bande ko na Congo bolo. Voilà, mais ça tozali ko lancer sur le plan en tout cas na ba mboka. Il est temps de tenir vraiment très ferme
na ba criminel ndeko la kwa korenyi na mboka na biso te. Alors mama tata bande ko toza ba ko koba awa to ko koba solo pena tukana dossier ya bokono. Bokono oyo ba bengi yango COVID-19 bokono. Bama tata bande ko landa Congo bulu. Nalandi moto oyo ba bengi solo pena tambo ya alias Eliezer na kombo ya bapaya. Alobi pe azali député. Mboka yango pende komi pende aka ba ventire. Ba ventire lokola ba tambwe ba bengi bango ba député. Ba honorable. Quelle aventure ba tata bande ko landa Congo bolo. Et puis azoke na netando na pour mentir des mensonges, il fait que vomit des mensonges. Tambwe alias Eliezer tient menteur. Okoko sakaka ba petit ou ba lala pongi à ba bébé kuna na kati ya Congo. Et moi je vais continuer à t'attaquer jusqu'à na dernier retranchement na yo. Na lokuta na ba ma tata bana. Omoni bato na nyo surtout bazo ko sa propagande ya bokono yo. Baza bato ba le kanyaka. Donc bokono oyo ba bengi COVID-19 elongweti balobi o troisième vague elongwe soro pena tuka ma tata bande ko na Inde et eleki Europe et parachité na Congo wo. Mais quelle bassesse na lokuta ndengo ba ma tata bande ko na Congo wo. Quelle bassesse. Oh non, bokono ezo sala ravage, ezo sala safas na kati ya Congo na Kinshasa ezali épicentre na yango. Mais quel genre de population de négresses qui n'ont pas l'esprit d'analyse? Ou ba nègre baza na Congo baza ndenge ni ba ma tata bande ko na Congo bolo. Troisième vague outi na Inde et sauter Europe, sauter Asie et sauter Méditerranée et kokoyati na kati ya Kinshasa. Voilà des voleurs comme ça, des vautours. Batambwe mwamba, batambwe alias Eliezer, ba vautour moko boye mama tata bande ko pe azo sala yango propagande na kati ya chaîne na ba mama tata bande ko ya Congo bolo. Mais pourtant moto ba bengi soro pena Joe Biden a sala ki déclaration to tangeli bino yango que non a déclaré donc fin ya nini ya bokono wana. Donc c'était une guerre bactériologique. Hein? Bama tata bande ko na Congo bolo. Ou et pas puis Congo azali épargné na yango. Alors siko bazo pesa bino mon solo. Mais vous croyez que vous allez gagner de l'argent na mo Congo ya ba Congolais? Ba mi yibi de voleurs, des députés voleurs, des députés vautours. Ba mi kombo so égaré vous. Bama tata bande ko na Congo bolo. Hein? Pour traumatiser notre peuple. Oh, bazan les locomotives, bazo souffrir. Mais ça, les alités. Mbong les alités. Pour traumatiser bango. Mais vous, le peuple quinois, pourquoi vous vous laissez traumatiser par ces macaques égarés, ces mikombos égarés, ces kourounes en cravate? Réveillez-vous. Combattez-les. Utilisez les moyens nécessaires pour les combattre. Parce que ce sont des menteurs. Les mensonges, les alliés sont reprenés en tout cas. Instrument à bandoki. Pas ça bandoki. Ce ne sont pas vraiment des hommes honnêtes. Vous croyez vraiment que ceux qui bokono wana ezala qui vraiment na Congo et si ko wapi conditions de vie ezali très difficiles. Ba moyens de transport difficiles. Donc tout est difficile na kati ya mboka. Mais bande ko na biso ba ngo kufa ko ba nzinzi. Mais pourquoi vous avez traumatisé bango comme ça? Tout simplement parce que bah pesi bino mbongo pour bosser la campagne wana, bosser la campagne et on finish, c'est-à-dire bah que na kozwa ba mangbele. Mais yo tambo alias Eliezer, yo banana okokenda kozwa mangbele, yango to mono zu mangbele, ba ti oma ya pamba te na serenge, ozwa mangbele yango kenda na famille na yo, na mwasi na wana bana na yo, hein, ba kenda kozwa na mangbele wana. Yo, voilà les gens comme ça. Je ne sais pas, bah, autant ceux qui n'ont pas mboka nini, hein, bah, ma tata bandeko,
Alors donc, ils veulent sacrifier notre peuple. Réveillez-vous le peuple congolais. Ne suivez pas ces escrocs. Ce sont des escrocs. Ce sont des menteurs. Au moins, motosoka aza kokosa okosentir na mbanga na ye, na lolemu na ye, okosentir na miso na ye. C'est un menteur. Tout ce qu'il dit, Tambwe alias Eliezer, et le reste des journalistes na kati ya Congo, ce sont des menteurs. Ba pesi bango mbongo pour passer la campagne wana. On finit cela veut dire que ba exciter bino boke na kozwa mangbele. Ba matata bande ko pa wapi bu koneza na kati ya mboka wana te. Le menteur. Pourquoi accompagner bino? On va vous combattre jusqu'à la dernière jusqu'à la moindre pinière. Pourquoi combattre bino? Boza miyibi. Bozo bongo bande ko na biso solo pena na politique ya lokuta, na politique ya miyibi. Hein? Alors bo traumatiser bango lisusu na ba confinement bongo na bongo. Mais vous prenez notre peuple comme quoi? Le coup la moi ba nyangala kata ou comment? Alors biso ba défenseur n'est-ce pas ya peuple Congo, biso ba défenseur ya peuple congolais. Toko telema toko défendre yango ba ma tata bandeko lokola ndenge bandeko na biso ba saraki na époque ya ba colon ba ma tata bandeko la Congo bolo. Ce sont des colons noirs. Ba ye wana bo voter bango pour que ba nyokolo bino. Hein? Faut tezali abino. Il faut botala ka bato ni boko iko voter. Boke na ko voter ba bato oyo ba zali na mauvaise foi. Maman tata wande wala ande Congo bolo. Ce sont les gens qui ont de mauvaise foi. O balingi bo mo na binote. O bazali téléguidé à l'extérieur. Pour ba traumatiser bino. Et on finit si bazui ba mbongo na ba tiena ba poche. Oh mais non, maman tata wande. Toko tika binote toko combattre bino. Toko combattre bino maman tata wande wala ande Congo bolo. Dans la distance wana, ils allaient contre l'Inde et le Congo. Troisième vague est sauté Égypte, et sauté Maroc, et sauté Mauritanie. Pour na Kinshasa, oh, Kinshasa, ils allaient épicentre. Bato bazako kufa, bazako pesa, ba chiffre à l'okuta, miyibi, que les esprits supérieurs de la nature vous détruisent avec vos mensonges. Bah, esprit supérieur de la nature et qu'on détruit bino dans le kutara bino. Hein? Je vous dis, ceux qui bozo lo ba solo, beaucoup a détruité. Mais ceux qui bozo lo ba lo kuta, les esprits supérieurs Congo, ba eko détruire bino. Taraba droko la bangobir. Alati kravati ne azo bimana na kati ba écran pour na koloba mensonge. Et ayebi consciencieusement qu'azo le cause azo buka lokuta. Bosukola maboko. Pendant que Maya réside de Zébi Makate. Pendant que l'otiriki ba imboka ba mona kayangote. Vous cause à la décimer les esprits supérieurs Congo et qu'on détruit Ribino. Parce que vous allez ba compris ya koluka extermination à notre peuple. Et Seigneur, il doit invoquer ces esprits supérieurs Congo pour détruire Bino Bama. Ces esprits supérieurs de Timanti de la Confédération de l'Afrique centrale et détruire Bino dans le Koutana Bino. Voilà Bama Batata Bandegwalandia Congo Bololo. Je suis en colère contre ces individus. Bama Batata Bandegwalandia Congo Bololo. Donc Bango, Moussana Bango ezali donc Kouruka pour éliminer notre peuple. Kasi bakolonga te bama tata bande voilà dia Congo bolo. Alors toleki solo pena pona kosuki sa état de siège. Monsieur Chilombo alias Félix na komba bapaya a déclaré l'état de siège solo pena tukana mboka ya Kivu bama tata bande voilà dia Congo bolo. État de siège. Mais comment on peut déclarer état de siège? Que non, ben, parce que Seigneur il faut combattre le groupe terroriste, on va coopérer Kivu. Alors il faut déclarer l'état de siège. Maintenant, avant de déclarer l'état de siège, et Seigneur il faut la mapinga ou mazali ko kambe makuna mazali ko kambe masoro penda na ba kolomboka
bamatata bando balanda ya Congo. Est-ce que baza okamema na kolomboka? Zwa moto lokola Tango Fort. Tango Fort c'est un Ougandais. Motamema ye na Congo ezali moto babengi Bemba. Et Bemba mema ye parce que Museveni moto a imposa ye na kati ya rébellion na ya salaki. Alors donc Tango Fort atika na kati ya Congo. Ye moto kutu aza ko financer ko sponsoriser le terrorisme na kati ya Kivu. Ponani po apiaka ba richesse atindaka na mboka na atongaka akomi millionnaire. Bama tata bando balanda ya Congo bolo. Mais si vous voulez vraiment que la paix règne na kati ya Kivu na est ya mboka, esengeli kolongola ba élément et terroristes étrangers wana baza na kati ya mapinga baza ba généraux. En commençant par Tango Fort. Tango Fort, c'est un terroriste étranger, c'est un Ougandais. Hein? Mais après ce qu'il y a Bemba pour la récompense, il y a rébellion Bango Basalaki contre Zekabila. Mais il a fait énormément de bénéfices. Et c'est là quoi pas naïe. Pourquoi au boza ko reconduire Bango na kati ya mapinga na biso ya matatabano? Et pourtant Bango batwazalo en moteur il y a déstabilisation, il y a est. Zo moto babengi soro en tout cas comment il s'appelle maintenant? Hein? Zambien Oyo. C'est un Zambien, général Raus, commandant Raus. C'est un Zambien. Mais où t'as là? Bah, pa ya bazo longwa la mboka na bango, ba ye na mboka na biso, po basa la sale besoin. Bomoni bato lokola bakunda batwa. Ta la sale besoin basa na kati ya mboka. Ta la bato lokola Tanganda et Rwandais. Bota la triste mémoire à massacre à Sanakatiambo. Pourquoi on doit laisser toujours ces étrangers venir massacrer notre peuple? Mais avant que tout ça l'état de siège, et Seigneur tout ça là, un nettoyage. Yaba payawana oyo bazako ko sala mosala ya ko bomba bande ko na biso. On ne peut pas faire l'état de siège avec les éléments étrangers, les éléments terroristes étrangers au infiltrés dans la mapinga. Et vous trouvez dans l'Assemblée nationale, na Bango, na Congo, infiltré Batondi. Les députés qui ont été élus, nommés d'ailleurs, n'ont pas été élus, nommés. Hein? Une fausse majorité, donc, députés nommés. Hein? Donc, tous, la plupart, ce sont les étrangers. Hein? Et bakoko zo mobe ko mokote oyo ekoki soro pena en tout cas ko kena na direction ya mboka na biso ba mata tabando kwa na Congo. C'est grave. Yango no moni meme ndeko Tiani azui mokano ya kosala projet de loi ya koyebisa na baimboka ete to même projet de loi na kati ya Assemblée nationale et ezali koloba ete moto yo akoki ko briguer la magistrature suprême et sengele akwa kozala mwana mboka d'origine. Et ba étranger ba tondi na kati ya Assemblée nationale wana pas comme ko contester parce que bazali nombreux et c'est ceux-là qui contestent. Mais les vrais fils du pays ne peuvent pas contester, une pareille loi. Non. Parce que la charte des Nations Unies et lobby na biso et lobby que un étranger a koki kotambu samboka songolo pakalate. Mais pourquoi chez nous on doit laisser batoloko la politique canadienne étranger touti a régné à tambu samboka pendant 18 ans. Mboka a été. Un motoloko la Cameroun qui est burundais, son frère azali député na Burundi, yé azoluka comme président na kati ya Congo, toti kaya comme congolais a comme président na mboka ezali a été. Toti kabarube wa azali rwandais a comme donc abriguer la magistrature suprême na kati ya mboka ezali a été. Hein? Bama tata bande wala na Congo bolo. Toti ka Soriano
Moïse Katumbi oyo de père juif de mère zambienne akoma président na mboka mais mboka oyo ekoma vraiment donc mboka ya ba tufi ou bien ndenge ni ba mata tabano hein. Alors donc ndeko apprendre conscience alobi non il faut tout ça la projet de loi oyo ezali kopekisa bapaya bakoma bakonzi na kati ya mboka na biso. Et comme parlement ezali inondé na ba député étranger nommé batelemi mpona koconteste yango. Donc il faut donc totika bapaya ba régner sur biso bamatata bandeko balanda Congo kenda na France yo mopaya okoki kokoma président de la République française te kenda na Angleterre okoki kokoza mopaya okoki kokoma président de la République anglaise te kenda na mboka kenda ata na mboka ya Kosovo mwa mboka moke oyo bauti ocréé récemment sikoyo yo ozala étranger okende okoma président ya bakosovar ekosimba te. Bon, un grand pays lokola ya biso Congo, on doit laisser ba vautour bauti de gauche à droite bakoma na bango donc bakonzi na kati ya mboka na biso. C'est le seul pays au monde où on laisse les étrangers devenir les présidents de la République. Non, mes chers frères, nous devons combattre cet état de choses. Mes chers frères, réveillez-vous. Réveillez-vous. Hein? Bato baza ko se monker na biso, na lolenge o ya biso ya ko se comporter. Hein? Alors, un tel projet de loi, motoloko na oyo babengi tambo alias Eliezer. Toloba na bino tango, tolobi tango iso awake. Toute personne a koki kotelema c'est un projet de loi oyo ezali na direction yake baimboka bako kosimba contrôle ya mboka na bango, donc moto wana azali étranger. C'est facile d'identifier un étranger. Bazo pesa biso oh non bozo luka kokota mboka moto monaki Côte d'Ivoire mboka moto comment hein oh comment mboka kokota moto tango bandeko baza ko revendiquer donc bosomi na bango lobi kokota mboka moto mais na kosi mboka na moto na Côte d'Ivoire ce n'est pas cet étranger là qu'on appelle Ouattara, c'est pas lui. Parce qu'il a fait ça, parce que c'est un étranger. Et comme il était soutenu par les impérialistes, alors voilà, donc à sacrifier, Kolombo Kamama Tatabano. Non, mes chers frères, et Sengeli, Tofungola Miso. Tofungola Miso. Un pareil projet de loi, et que ya kuingi ko koma mokonzi na kati ya mboka esengeli ya solo pena ma tata wandeko azal de père et de mère congolais ba ma tata wandeko très important ya wana moni bundu ya maya elobaka Congo au congolais, Rwanda au rwandais, Ouganda aux ougandais, Congo au congolais ba ma tata wandeko landa Congo bolo. Voilà le véritable slogan pour na kosimba contrôle en mboka parce que mon beko même kodi dia moyo ya bandeko na biso ba Congo et pekisi mopaya kosimba politique kosimba mutu ya mboka kotambusa mboka mopaya kotambusa mutu ya mboka te soki mopaya azali na mutu ya mboka ezali malédiction ya mboka na bino bomoni te politique na be 18 ans tala mboka ndenge bebi c'est une malédiction et on ne peut pas accepter cet état de choses. On doit combattre ça, maman, combattre les tamboués, alias Eliezer, parce qu'il est contre. Combattre l'ignorant, en tout cas, maman, tata Wandeko, ils ont un ignorant dangereux dans la Katiambo. Ba ignorant, baza dangereux dans les bisibino, maman, tata Wandeko, Congo, Bololo. Ba ignorant, baza belle. Tara batolokola, basaf. Hein? Aza contre un pareil projet de loi. Mais tu es comment? Oza mutuli kokoro bioza normal. Mama tata wande wala ndako. Kodi dia moyo, la loi sacrée de Benakongo interdit na mopaya kosimba mutu ya mboka, kosimba politique. La politique est réservée ezali domaine exclusif, domaine exclusif ya baimboka ya bakolo mboka. Eza pona bapaya te. Mopaya yaka na yo
sala na commerce na yo, sala bilanga, etc. Mais ko simba politique mboka esengeli bakolo mboka basimba yango. Alors personne soki azali inspiré na projet de loi ya ndenge wana, un vrai Congolais bakolo mboka bakosoutenir yango. Bama tata bande wala da Congo bolo. Voilà. En gros, bama tata bande ko maye oyo tokoki komemela bino solo pena tuka na pokwa na lelo. Donc bo fungolaka miso. Bo landaka bato te parce que azo salaka mwa ba charité na ye komemaka bandeko mwa ba velo ekufa, hein? Oko wana ezali mosala ya l'État. L'État moto akosala mosala wana ya kozwa en charge ba handicapé na kati ya mboka. Eza te parce que moto akosala mwa ba charité na ye bokomisi ye ke non azali moto ya solo, hein? Ok ye azali na projet na ye na mutu bama tata bandeko ya Congo bololo esengeli kofungola miso. Zibola miso bama tata bandeko ya Congo bololo. Matono mingi na bino banso oyo bolandi biso bama tata bandeko awa ezali éveil patriotique. Toujours la musaba bato. Toujours la musaba imboka. Esengeli to la muka. Lobi tokoya lisusu. Lobi tokoya kobeta fimbo akekelende lisusu sima ya biloko elaisa biso pongi na kombo na Yesu amen. Oyo bolobaka. Tokoya kobeta yango lisusu fimbo ya kekele lobi bama tata bandeko parce que na kombo ya Yesu yango te kotambusa mboka na biso, yango te kolambusa biso, yango te kokangola mboka na biso bama tata bandeko bande ya Congo bololo. Wana ezali kolasa pongi bato pongi ya babebe. Matondo mingi na bino banso, tokote na bino mbala sima. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse le grand maître de monde en 5000 monde à Congo et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Ibobo. Matondo mingi na bino banso.